Voilà, allô, bonsoir et bonjour. Bienvenue sur Bolokoko officiel. Merci à tous les Gaulois, les gladiateurs, à tous les Abakuk du monde. Merci de liker et surtout, merci de partager cette vidéo massivement. Na bandeko nyonso bazolanda yo. To partager ma vidéo na biso comme il faut. Ndenge esengeli. Abonnez-vous aussi sur ma chaîne Bolokoko officiel, la chaîne d'actualité. Tous s'abonner massivement. Batutu bolingara Dorcas Bolokoko. Abonnez-vous, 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 abonnez-vous massivement sur notre chaîne Bolokoko officiel. En tout cas, tobengi bino nyonso le 12 avril tokutani bongo na galerie La Fontaine avec Martini Cosmétique oyo wapi ba produit na ye kotekama ba bakuku. Il faut être là parce que l'impératrice sur la bisalu arozala wana. Merci beaucoup na batutu bozo consommer ba film na biso. Merci na batutu boza ko partager, boza ko liker, boza ko commenter. Vraiment merci na bino, bolemba te, bo partager, bo commenter et rosala vraiment bien na ndenge rosala na te. Un grand merci à Mazozona Inde, merci beaucoup à Sam Coucou nécessaire moté mémé coucou. Merci na batutu bolingaranga, batutu opesaranga confiance. Batutu obolekara ba vidéo na nga bo commenter. En tout cas, merci na bino boza ebele depuis tongo. En tout cas, soki tolobi toyambi ba appel te, c'est faux. Nayebi te soki bato bayambi ba nombre d'appels oyo nga nayambi. Comment les Abakouk babengi, comment bato ya pe ya bilobela, ba mama oyo bakokaka ko se gérer te, na ba papa oyo bakokaka ko se gérer te, babengi mpona kofinga. Ba, ebi mama moko boye. Cher ami, bandeko, quand on vous respecte, vous respectera pe bato, s'il vous plaît. Vous respectera bato. Nalobaka na bino, défendre ici là, c'est pas dire que tokoma biloko pamba devant bino, non. Ndeti nga so bozwa nga na rang ya bato baza biloko pamba devant bino, bolongola nga s'il vous plaît. Parce que ba manque ya respect bokomi nango, en tout cas moi je supporte plus. Ça n'est de trop. Ndeti lelo problème na nga te, nayebi te dossier likambo te. Il y a de maman moko abengi nga. Maman wana me dit que biso tomemi mpoka na kati ya SB. Mais maman oza malade, excusez nga. Je vous dis maman na bandi kofinga nga na bandi kimia parce que na enregistrera batu te. Mais na nga na enregistré yo maman oyo. Maman wana fingi nga terrible. Boye ko détruire fila. Tela ne fila komi. Chaîne fila mambo bébé. Eta mate. Ba film SB kendaka susu te. Eh bobo mi fila bozo mabe. Yango boye basi mama. Yo yo kanga na rang ki levi bien ni. Oyokaki nga na makambo nga ba partout za. Bo excusez nga pardon. S'il vous plaît, bo pesaka biso respect to pesaka na bino. S'il y a un problème, tout le monde a bengi tozo solo là, on va vérifier si c'est vrai. Parce que naza wana te pona reconfirmer makambo nga na yoki na moni ni preuve. Directement na confirmer yango non. Ce qui te confirma peut-être qu'il les vit bien. Il y a makolo poussière. C'est parce que nous tout le monde a ba preuve. Il y a maramba basi na ye comment ba welela ye. Tout le monde a ba preuve. Mais ya bana na biso mibale oyo Naël na Naomi. Jusque là na preuve na moni te yo maman ozolinga na confirmer lo ndenge nini. Bokomi kofinga nga ngai Naël na Naomi. Bopesaka bato ba respect oyo bazopesa na bino. Quand on vous respecte, s'il vous plaît, bozongisa baninga ba respect wana. Nga naza boy ya mutu te, naza ni mwana mosala ya mutu. Je viens faire mon travail, je défends Sila ici na vandi. Nalobaka na bino Abakouk moko te kotombola mosapa lobi Dorcas abenga nga déranger nga mama mbongo. Je ne suis pas là pour ça. Ça va? Nazalaka na temps wana pe te. D'abord pesaka bato respect, bo respectaka bato. Problème eza ya mutu te, bolatisa ye te. Problème eza ya biso ba communicateur na ba communicatrice ya Sila te, bozwa yango pe, bolatisa yango pe biso te. Bokolatisa biso eloko biso toyebi mutu na makolo te, bozolatisa biso non. Bozela bobenga bana wana botuna bango qu'est-ce qui se passe, pourquoi boye, pourquoi boye, pourquoi boye. Mais boya koyesa biso ti baproblème ya bato mosusu bozwi bolatisi biso parce que baza bato ya SB, biso mpe tomemi ekuluze parce que bango bajouaka na kati ya SB. Tolingi eloko wana te. Borespecte biso, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Biso torespectaka bino, bino mpe borespecte biso. Voilà, petite parenthèse yango wana. Tofungoli sikoyo dossier oyo toyeli mama na likambo na biso ya lelo. Ntongo ya lelo, kolala kolamuka, tomoni matière oyo babengaka soi-disant matière eye. Bandeko ba bolingo, toyoki oyo esengeli ya koyoka na kati ya soi-disant matière wana. Comment on a cité le nom, bacité nom ya Naomi Lokwa. Nael bacitaki nkombo na ye te, mais bapesaki baréférence. Ok, bato bakoki directement koretrouve Nael, mais bacitaki bako bacitaki nkombo na ye te. La fille a juste donné de référence ya mpo bato badécouvrir directement que azolobela Nael. Bandeko, adage moko eloba: "Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es." Nayebi te so nalobi yango boye. Eloba bongo, hein: "Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es." Veut dire quoi? Elobi nini na lingala? Yebisanga mutu oyo yo ozozala na ye, et puis nakoyebisa yo mutu yango aza nani. Yango wana te na interprète yango bien. So na interprète yango bien te, boyebisanga kuna. Nayel na Naomi, nazonga na bino nano na bino. Je naye kokondamner bino te parce que je sais pas makambo elobami, c'est vrai ou c'est faux. Donc lokola nayebi yango nanu te, je ne suis pas là pour vous condamner, même si ke nayebi kie soki ke balobi ke makambo wana eza ya solo, nakokondamner mpe bino te. Mais nakoya na koloba nde na bino ke botikela biso SB na biso, c'est tout. Mais lokola toza na baconfirmation te, toyebi te oyo elobami wana eza ya solo to eza ya lokuta, moye toya totanda bino eza te, moye mpe toya toloba na bino mabe eza te. Mais tokoyaka kopesa bino baconseil pour que prochainement problème oyo eya te. Lelo Sila mati na miniature na makambo oyo eza bétise oyo biso tolinga Sila azala nango te. Finga Sila makambo ya cinéma, yela Sila makambo nini bo bafingaka eta ya soso epatati patati, ekendaki akomaka bafilme te, bakome oui. Mais na babétise ya bapatuzana, tokolinga Sila na kati te. Problème eza ya bino, ya moto bino bofréquentaki, mais elati Babacook, elati Sila, parce que bato oyo baza komata na miniature tout ekomi Sila, bana ya Sila, nkombo ekende bo peut-être bato boyeba te. Ah, bana Sila basali soni, hein? Bana Sila, ah, bana Sila, pourquoi ekende bana ya Sila, eke bakombo na bino mibale te? Naomi na bani, je commence d'abord par Naomi. Naomi, je dis ça à haute voix, le bato baotalanga, je suis la première personne eroleka na SB mpe na ya na loba na ganga. Je demandé à tous les abaku ya kosenga mams azwa yo na kati ya SB. Si je mens, bato boza bozotala, boloba. Effectivement, lelo oza na kati ya SB, c'est grâce à nous. Non, tianga te, grâce à nous les Abakouk. Otombwami, ofulami, ozwi succès na yo, mais yeba banani oyo ozofréquente. E arrivera bino ndenge nini bokutani na motu na kimokolo mpe bokomi bacamarade, bomibengai mpe bameilleur ami? Natunaka question na bato basalaka babiloko wana. Ekoma bokoma nango nde nini? Bokutani na kimokolo, bobengani, bobengami mpe ba meilleur ami. Comment vous faites en fait? Bosala yango nde nini? Naomi, oyebi Chacha R ozwi succès na SB, c'est là que oye kokoma na succès na yo. Boke kokutana na Chacha, bose fréquenter, bokomi ba camarade, bobengani. Natala vidéo moko, oh, meilleur ami na nga, meilleur ami na natala na bi, c'est quoi ça? Comment vous faites ça? Mutu moko boyebani même pas 2 ans, bokutani parce que yo oza star, soit disant ye mpe mwana wana Chacha star, bokoma mo ba meilleur ami. Moto oyo oyebi te origine na ye, abimela wapi, avandaka wapi, baparent na ye baza banani. Excusez, mbala moko motu wana akomi meilleur ami na yo, bokomi mpe kokende kobima kotambola. Ça se fait pas. Na bande lisusu, je ne suis pas là pour vous condamner, mais naza na mpona opesa bino baconseil. J'ai commencé par Naomi parce que Anaël est na nsima ya Naomi. Yango na bandi par Naomi. Naomi, boa ba star mais boa na ba charisme te. Bo fréquenter tout le monde. Yango faut bokutana peut-être na ba problème oyo. Parce que bo fréquenter tout le monde, tout le monde bozo ko embrasser ye. Mais bino boa na école ya moto ya charisme, bo kozala na charisme asila te, pourquoi? Boa na école ya moto ya mille esprit, amona mabe na mosika, comment bokozala na mille esprit oyo mutu wana nango te? Bona problème nini? Pourquoi boko hériter charisme asila te? Boya ko répondre nga, pourquoi boko hériter charisme asila te, pourquoi? Déjà eloko toyebi biso nyonso, parcours ya mwana wana Chacha eza parcours moko nanu ya mabe makasi. Bato bao se souvenir, Chacha wana bakangaka eseri ba vidéo moko ebimaka ya partout ya ba fille. Bomona ba vidéo wana, batia bakangaka ye pendant 2 jours. Bato baya basengeli pa bato ezalaka loi oyo eutaki epa la première dame. Babaka ezalaka soki mpe baaccuser soki mpe nyango ya masi soki mpe nini boye, mbinga mpe nayebaka baloi yango te, baaccusaka bongo 2 jours kosupplier eye kosala ke Bosembe ya koconvoke eloko moko wana mpona kobenga batiktoker na batiktokeuse nyonso, koloba na bango ndenge nini bakoki kotambola. Mais comment moto aza déjà na baje ya kilesbienne, comment moto aza déjà na baje wana ya bapartouze, Naomi yo kosala amitié na ye, pourquoi? Bofréquentaka baninga baza na baréputation ya bien. Oyebi nga camarade na nga natambolaka na ye Bobete Mboyo, bato tous oyo bakutani na Bobete, donc moto ayebi Bobete akoloba na bino ke te, mwa fille oyo en tout cas te, ye mpenza internet, ye azalaka na internet, mais lokwa moto azalaka te. Comment bosala amitié na bato moko baza mal réputé? Comment bosala amitié na bato moko oyo baza même pas na niveau na bino? Parce que voir Chacha, voir Naomi, bokokani te. C'est parce que Chacha aza star na TikTok. Mais yo moko oza déjà ba million na TikTok, c'est oza déjà plus que star. Comment vous faites ça? Non, tout na bino question. Parce que problème on a nga na dossier te, naza kuna ta na ngote. Eloko esali nga mpasi nakoma omona ke depuis sikoyo banda makambo soit disant matière oyo ebimi, Sila nde moto aomata na miniature. Siko Sila aomata na miniature na problème nini? Parce que bino bojouaka na kati ya FB, babombo ya FB yango omoni un problème eye balatisi yango nani? Sila. Ce n'est pas bien. Boevitele Sila baproblème ya biloko oyo. Boyela Sila baproblème ke okendaki place moko joue mabe, baofinga yo, biso tokoya tokodefendre yo. Mais na baproblème neti oyo ya babétise oyo, soi disant ya bapartout ya bapatuzana oyo na ya balesbienne oyo, nous ne sommes pas là pour ça. Nga nango oyo défendre bêtise te. Eloko Nzambe azolinga te, ngai naye kodefendre yango, mais eza bêtise na oya te. Mais bon, copier comportement Sila. Vous n'arrivez pas, pourquoi recopier comportement ya Sila? Question. Pourquoi vous arrivez à recopier comportement ya Sila te? Pourquoi? Sila aza trop réservé. Sila avandaka na bato te, akipaka bato te. Pourquoi bino bokozala lokwa Sila te? Dans le rôle oza star, Naomi, yo Naomi oza wana na bashisha na banini. Yaya, fais ça avec tes sœurs wana, yiba yaya na yo, baleki na yo wana, komona ekimanga grâce. Mwana bino wana aza na vie ya bien. Naomi, sala badelure na yo ya bavie na yo na bandeko na yo. Motu aza mal réputé, omoni un problème ekomeli ye ere akie oke esika moko boye, obeta makambo oyo yo osalaka na baninga mpo na nini? Nael, naye na yo, nasepeli na sortie no te, Nael. Nael, nasepeli na sortie no te ata mokie te. Je t'encourage pas. Si tu sais que tu es innocente na dossier oyo, pourquoi oya kobimela biso? Qui t'a obligé ou nana nana obligé yo ya fosala sortie moko ganga olobaki oza te, oza innocente? Soki oza innocente na kati ya dossier, otika innocentité na yo. Baloba bongo ya innocentité na yo ebundela yo. Laissez les gens parler nde balingi. Tika bato bafinga, baloba oyo balingi, basengeli koloba ya mbala liboso te. Pourquoi yoyebi koza innocente, oye encore kobima? Yo oza innocente, oyebi eloko te, garde silence. Nael, sortie médiatique na yo oyo eza ata elengi te. En tout cas, obeti ya côté basite bato ebele na kati wana basali basortie médiatique te. Il faut avoir la charisme, Naël. Bozala na baesprit, boza ba sans esprit, boza na baesprit te, boza bafaible. Yango bomoni moninga ajoue na bino, asite bakombo na bino na makambo peut-être bosalaka te, peut-être bosalaka yango te. Baki kotanga bakombo na bino parce que boza ba sans esprit. C'est-à-dire que tu bozalaka na ye mwana wana Chacha esi apeza bino. Apeza na yo na Naomi, amoni ke boza ba sans esprit. Yango bomoni ake kokosela bino makambo, akoseli bino, ake kobeta lisolo moko boye peut-être oyo bosala te, abeteli bino. Mais bobosanaka te, bana oyo Naomi na Nael, boza na bafamille eya na baparent mosusu bakokaka douleur te. Efe ayoki eloko, basali crise, crise wana ememi ye na liwa. Otikali na eloko moko na mutu noke mama nanga akufaka na eloko moko boye. Ce n'est pas bien, il faut éviter. Boyeba banani oyo boza kofréquenter, s'il vous plaît. Mutu nini nazolia na ye, mutu nini nazomela na ye, mutu nini nazolala na ye? Ndeti nga Dorcas Boloko boye, je vous dis franchement, nakosala jamais amitié na mwana na Chacha. Nayokake na nkele, jamais de ma vie. Balobaka jamais te, mais nga mpenza nalobi jamais. Ntina kokotaka sa mabele, je peux jamais faire l'amitié na mwana wana, parce que so nataleli ekoleli na nga na mwana wana, toa tellement différent na ndenge osala te, nakosala neti ya camarade te. Bana na biso boza na ba esprit, boza tellement ba sans esprit, boza ba mbaka sane balobaka, ba yuma. Mwana wana aleki bino na kati ya esprit asakani na bino. Aye kosalir bino, abebiseli bino réputation. Soki boza na ba mibali na bino, mobali nini akondima makambo oyo baoloba te? Oyo ebimi na kati ya réseau. Boza na ba belle famille, belle famille nini akolinga ke bayela, bayela bango mwasi moko ya patuzana. Tosolola te, nani akondima yango? Réputation ya bino lelo ekomi bafoué, likolo nango bazwi sila ba mamiki, on dirait sila azalaki na patuzana. Kaka ndenge makambo ebandi, bana oyo mibale oyo, Naomi na nani na Naël, bolukela biso solution ya kosilisa ba dossier na bino. Nous ne sommes pas là pour ça. Soki boza ba innocente, bolukela chacha wana, bokanga ya bakangise ata soka ye. Parce que bino boza ba innocente, réputation n'achète pas. Bandeko basombaka réputation te, soki ebebi ebebi déjà. Boluka bo se racheter en fait. Parce que eza soni même na communauté. Eza vraiment soni. Naël sorti au... Donc nayebi te, il fallait ka oyaka olobaka, eh non. Non non non. Vanda kimia tika mamu nyonso elobama. Mpo nde eza boye, bato balingaka sila te, bakoya kofinga sila, bakoloba esengeli ya koloba. Bakofinga bino, il faut tout supporter. Au moins que naloba bino boza ba boza ba sans esprit, boza na ba esprit te, ba sans esprit mpenza ba yuma bana oyo. Ta Naël ndenge aya céder na pression. Abakuka ata alobi abakuka bomo Naël. Po yo lobi que les anges de maman Sila basiliki, abakuka bomo. Hein Naël? Abakuka to boma batu te. Tolobaka so tosepeli na eloko te esili. Bisous là-bas.